1921-2021. Kinti mvukama miasalu kia tata mwanda velela vanza. Que vive le 100 ans de l'église kimbangiste. Zimvita zingi vavanza male matwe timunanga bimango bieti moneka o wiza watu sanisa zipa izame lupabo bafyo Samila na te yelu kiamba nilu Ope Bebe wiza, oh wiza Oh wiza watu sadisa Ope Bebe wiza, oh wiza Oh wiza watu sadisa Masila fumu ya lusunga mo Ibeno kibeni lwa bangu lwa mo Nga kimu kumakeno kwe Masiza mena luze izo Zunguza mena luze izo Mana mausungi mavanga mena Nga kemukuma keno kwe Pasiza mena luzizo Zunguza mena luzizo Mana mausongi mavanga mena Nga kemukuma keno kwe Tata simu wa sala salu kiani Mululendo, mululendo Tata simu wa sala salu kiani Mululendo, mululendo Mululendo, mululendo Simo wa sala salu kiani Mululendo, mululendo Tata simo wa sala salu kiani Mululendo, mululendo Kuna ngungu ikuna mazuba sikoti zibangiza Menga kaluze idiaka kwe Mululendo, mululendo, mululendo
kakwizina Mululendo, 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 ibo kakwizina Balandeko, balandi nyonso, baye balandaka, Kongo alenga, mwana fomu kimbangu, en direct ya avis du public, nzambe apambola bino, bandeko sikana sobozali, kimia nzambe zalakati na mabota na bino. Ya solo bandeko langayi, batwe bele, babengi ngayi, batwe bele, balobime Kongo alenga, tozako yoka yote, makambo zako leka, bamusu bazali kokomela ngayi na ba Facebook na ngayi balobiki ya solo, Mwana fumu kimbangu, tozali komona lingomba oyo ya eglise kimbangise, ezali na ba problem yolo belaka makambo ebele, yo moko pe mwana fumu kimbangu, kasi ya solo tozali komona yoti. Avi di public ba emisyon zali ko leke bele bele, mikro, eza ouverte moutou nyo, zali ko pesa makansi na ye, c'est vrai, merci mingi na bandeko nyo so yo, ba zali ko s'exprimer librement na kati ya ba emisyon, parce que zali ba mission biso to zali ba panzi sango ngai ndeko na bino Kongo alenga bandeko na ngai nzambe oyo to bengi nzambe ya fumu kimbangu
ye moko tata kimbangu muto ayeki ko pesa ngai mission ya ko salaka emission oyo bato ebele o bayebi ngai mingi bakamwaka tango baza komona nga balobi oh mais solo meto ndeko toyebaki yete tokola na yete azalaka boye asala boye azalaki yanke asala boye azalaki mumeli diamba azalaki boye muta masanga muta basi muta maka bandeko batitre nyonso bakopesa ngai kasi lelo na koma na kombo ya Kongo alenga po nini mpona kolakisa monene oyo Fumukimbangu asala kati na ngai na age ya 5 a 6 ans ngai namonaka Fumukimbangu tango nazalaki na Congo bafami na biso nyonso ya solo bandeko na ngai basambeli pe na eglise Kimbangisi eglise Kimbangisi te bandeko na ngai Fumukimbangu ye moko akufi na 1951 kasi ya solo lingomba ya Fumukimbangu atikaki kombo na ngo ezalaki Kimbangisi te ezalaki bongo Kintwadi Kintwadi yango wana o babengi lisanga ya bayindo bakoko na biso bayebaki Kintwadi kasi na 1959 papa Diangenda Kuntima le fondateur ya eglise Kimbangiste po eyebana na mokili mobimba po bazwa mikanda ezala rekoni na misu ya l'etat ezali bongo papa Diangenda moto asalaki eglise Kimbangiste papa Diangenda asali eglise Kimbangiste bandeko azalaki na nguya moko na 1959 à 60 ti na ba année 60 wana ndeko koboya ndenge bakoko na biso bayebisa biso masolo po bakimbangise mingi bakanisaka lokola bango bazali bakimbangise biso toye kokoma bakimbangise sima tozali na droit ya kolobela histoire eglise Kimbangisi te kasi ya solo bandeko na ngai ndenge balobaka kokende liboso ezali kokoma te bato oyo baye sima na kati eglise Kimbangisi na bino bayebozaki kala bandeko na ngai nzambe atalaka kaka awa mitema eske oyaka Kimbangisi mpo na nini mpo ye moko tata nzambe ndenge Fumukimbangu oyo biso tozali kosambela aloba pe aloba na bakoko na biso nzambe atinda mutu na mutu misio na ye na kati na mokili ngai yo Kongo alenga naza koloba na bino naza na misio na ngai ata ke mwana ya nzambe yo ozolanda ngai yebaka yango oza na misio na yo mpe oyo tata nzambe atindeli yo na mokili kasi yeba ke misio yango soki yo moko oza kokonsevoir oza koyeba yango te bandeko na ngai okozala mutu oza kotambola kibudi kibudi te balobaka kiyeye kiyeye okoyeba te oza kokende wapi molimo na yo eza kosala nini mpo molimo na biso bato tomata tokita totambolaka yango na moi mpe na butu milimo ebimaki kotambola bakoko na biso bamonisi biso makambo ebele biso toza kolobela bokoko lelo tosolaka mpena bakulutu oyo bayebi bokoko tosolaka mpena bato oyo bayebi Fumukimbangu mpe bayebi histoire po koko na ngai azalaki parmi bato oyo na epoka kala balandaki balaki simasima ya Fumukimbangu moi je suis muyombe donc toyebi histoire ya Fumukimbangu a travers bakoko na biso bandeko na ngai papa Diangenda asali makambo ebele na Congo mobimba nazo marché monte nazo loba yango na République démocratique du Congo mutu aleki papa Diangenda azali te tous les politiciens baleki na République démocratique du Congo tous les églises les religieux papa Diangenda mutu aleki azali te o achetembe aya to sala débat to relaxa papa Diangenda aleki papa Diangenda sali eglise Kimbangisi papa Diangenda sangisi bayindo malgré ba problème oyo ezalaki na kati eglise Kimbangisi mais
papa dengue da longa ki pour na kosangisa ba noir ba congolais tout ça la paix église na biso première église ya ba yindo na Afrique mobimba c'est l'église qui mbangiste ou est-ce qui reconnu na conseil ecuménique na Londres ba papier nous surtout ezalé papa dengue da ki fi le même papa Diangenda ou appelle ça caution. Il y a République démocratique du Congo pour l'indépendance na biso. Papa Diangenda kotima. Asali makambo e belé na République démocratique du Congo bande kolanga a tongi ba université asali biloko oyo vraiment bande kolanga boko boya. Papa Diangenda kotima. Atindi batu ba bourse ba kotanga na poto fumalongo papa diange na kote asali makambo ebele atongi bo pito pona batu mbongo nyoso ba pesa kapona kosala église papa diange na lia ya ngote parce que tant bo koti bo sala lingomba moko na kati ya conseil technique ba pesa kapé moté ya ba mbongo ebele. Et ça, quand vous avez vérité, papa Diangenda a salé en haut. Les chefs coutumiers, les participants qui sont dans l'église qui m'ont dit, ils ont donné des terrains. Après ça, il y a des terrains pour aider pour saler ça. L'ingomba est à l'Indo. Papa Diangenda a salé en haut comme Babylon privé à mon côté. Il y a des autres comme on a les lots. Tout est allé dans l'ingomba, il y a qui m'ont dit. Batitani ya batu nyoso bazali kopesa mbongo papa Diangenda azali kobomba yango azali kotsa yango po esala misala ya lingomba papa Diangenda teke kosomba vilate mwasi na ye atotoki komona ye teke bafamili na ye bazali kodondwa bazala bambongo to lolenge nyoso tokoki komona lelo za komona na kasi ya solo papa Diangenda atikali kosala biloko wana te papa Diangenda atambusi batu lolenge sengeli liloba na ye azali koloba nini atikili biso siloga oyo babengi bolingo mibeko pe na misala na bolingo papa Diangenda alobi boka bwana te notre pays mboka oyo ezali mboka eza na richesse ebele mboka ya bakoko batikeli biso peuple congolais boka bwana te pe atei na libota na ye na famille na ye ya bana na ye bana bandeko na ye papa ke sologena papa de longama boka bwana te papa Diangenda teke kaka bana na ye te na bana bandeko na ye mena lingomba mobimba lingomba boka bwana te bozali na makambo ebele ya kosala pona mboka oyo mboka ya Congo. Papa Diangenda asali makambo ebele ndenge boza komona eka kawana avandi aza kotala aza ko comprendre te tango aza koteya bato aza koteya alobi na bango ke boye baka yango bana na ngai mingi bazali na libanda et puis bandeko tango papa Diangenda asalaki église kimbangiste bandeko na ngai papa Diangenda azali kaka kosambela na kombo ya mfumu kimbangu na kombo ya tata na ye Simo kimbangu aza kobikisa batu aza kosala makamusi ya ndenge na ndenge papa Diangenda kutima nzambe na biso esika azali kimia ezala na ye pamba te biso batu oyo nzambe akeli na mokili nous sommes les petits dieux mfumu kimbangu alobi bozali mpe banzambe toza mpe banzambe ndenge toza boye bandeko na ngai tango mfumu kimbangu apekisaka biso makambo etali kindoki kindoki oyo tokoloba motema lukundu motema mabe oyo molimo ya mabe koyi kosala ndeko na yo mabe mfumu kimbangu apekisaka yango ayaki kokanga bato nyonso akangai bango na bakongo akangaka baluba te basoyeli bazalaka te parce que nepoko wana bango mpe bazalaki na bakwe na bango me kasi région na biso ya Congo Central ya Bakongo bandeko na ngai Fumu Kimbangu
a kangaka batu nyonso bazali kosala batu mabe po ayebisi bango botika mboka oyo ezali mboka moko boko kotambusa ngo ndenge ezali boté parce que boko sala na mabe mingi ya solo papa diange na pe a répétaka eloko wana ba ba cassette ezali papa diange na zo tuna batu na mokoto. Est-ce que bandoki bazali awa batu pe bagangi oui papa bazali awa botele misamisapi bande kolanga batu tu bavanda muta otem sa musapi azati papa diange na kutimo a lobi na batu ateli ateli ba politicien ateli président Kasavubu ateli Lumumba ateli bango ndenge ba po yaza ki mukolo na bango bande ko fubo yeba makambo wangu papa diange na ngana saki mbangisi bandeko batu ebele lelo eglise ki mbangese bakomi komona yango ekomi neti propriété privée na bango kaka ndenge bango bayaka na kati eglise ezali ya bango non eglise ki mbangese papa diange na lobaka batu mingi bazali banda bakoya ngala ki sasa na teke kokende eglise ki mbangese kasi nazwaka batemi te mais nazwa koya eglise ki mbangisa na centre d'accueil papa na ngai ki fe oyo bayebanenge na papa diange na ntango azwi baprobleme akomi na pasi ya maladi makasi biso toki bana mike papa amemi biso na centre d'accueil pa ya papa diange na papa diange na kutima abikisa papa na ngai bandeko na ngai ntango azosimba biso akomi epai na ngai qui les leurs a histoire vraie à Simbingaï à MC papa na biso bi moi no azay moi na ngai azu maya kamba bokeli ngai na mutu atenge lembo esili papa diange na telemi senga na liboko na telemi na kina ba 13 à 14 ans mais na âge à 5 ans na mona mystique moko oyo bandeko na ngai ti lelo papa ti lelo bakopelate eloko nini na mona mutu na age ya 5 ans na bimi libanda na butu mpona suba oyoki batoilette na congo ezali kaka na libanda oyoki mposa kosuba ofungo obimi na libanda nakutana na mutu mutu wana akutana monene kovo doki na mona incroyable etikala ngai ti nakola ti lelo histoire wana baparent na ngai bakendaka nango te epai ya papa diange na ntango ekokomaka edona baklasse makambo tu nakomi okende eglise na nini na bongolo wana kokende koyekola tokoma basurveillan chaque fois nayaka eglise nakendaka kimbanseke nyonso tu njili maka baeglise ya matete nyonso tu ngai nayebaki yango kasi asolo mpona kokula ekomekaka probleme bakoko na ngai mosusu baza kolinga te kokula te na eglise wana eza komplike eza malamu te me ngai nalingaki yango kaka naye na poto kovanda moketi naye kokulela na poto mais je connais l'eglise kimbangisi nayebi yango nayebi histoire parce que bakoko na ngai babetelanga masolo ya eglise kimbangisi baparent na ngai je connais l'eglise kimbangisi bandeko na ngai lelo awa na poto opesi mbwambwa boyi likambo oyo eye kotya mobulu likambo ya eglise kimbangise parce que esalama nango ba accident oyo esalami na nzela ya nkamba bandeko na ngai esalama tosi tokufela kutu presque batu jeteki mobimba ya makala baninga na ngai jeteki ya makala parmi bato oyo bakufa ngai nakufela mpe mutu kuna bato mingi bakufa babwakaka mabanga epai ya papa diange na mutu akoboya yango aza te batu tu papa diange na alekisi batu papa diange na asali boyo babato edinda nzela ya Brazzaville papa diange na alekisi bakimbangise ba eloko nyonso tu papa diange na papa diange na papa diange na aye kokufa bakamati meme liba mabanga babamba papa diange na papa diange na
Batu nyoso ba mama papa dena banga bande kolanga ba koma mingi ba kembangis. Basala ba témoignage. Ba mona ba makambu moko ba comprenate te bongola bango ba koma ba kembangis po nini? Ba yoko kopale ke mutoyo to bami mabanga azana ye nonsa. Mobutu ye moko aya ko témoigner pour combattre mobutu a monaka fumu kimbangu avant 1951. Na Lubumbashi mobutu akenda pe kuna makambo oyo fumuki manga lobaka na mobutu papa dianga daki ko repetele yango okukoma president na mboko mobutu akoma ka president yango mobutu ayaki ko témoigner jour akufa kite muto alale aboyebi ete parce que yebaki monene ya papa dianga da kotima na bango nyoso na république démocratique du congo Bazaki ba petit ya papa Diangenda. Papa Diangenda zaki na soif ya kokoma président. Soka linga kokoma président de la République démocratique du Congo, alinga ki akoma yango. Même papa ki solokile. Ba omi bale, ba koyo kokoma na bango. Lelo yo bande kolangai mobulu ekoti na église kimbangisi. Ngayo na zo baptême na kati église kimbangisi ya Allemagne awa. Bande kolangai bikolo boyebi ke mbutu mbute yali entre église kimbangese na ba combattant parce que boketchwa yambo asali video moko video wana batu bazali ko sepelate ndenge boketchu alobi na kati ya video wana afingi papa simo kimbangu kyangala mutu nyoso bandeko asepeli na video wana ti Parce que c'est un peu parce que ce n'est pas propos de l'Italie. Nous avons dit que nous avons dit que Mais il faut que nous soyons, nous avons dit que nous dévolé, nous avons dit que nous avons Pourquoi nous avons réagi en Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit papa Simon Kimbangu Kyangani. Ngala ote koloba yango ako tikala ka jamais ko répondre boketchu ako tikala jamais ko répondre boketchu parce que ya zali chef spirituel azam mutu na milimo kwaza ko lensa milimo abatu aibi ke na mokili masumu bafinga kaka Jezi bafinga kaye fumuki mbangu bafinga ye to mona ba mama mingi na Kivu tant balongoli fumuki mbangu na na ba Congo pour ba kenaye kuna na bato na Kivu ba mama ba lakisa ba simanyoso ba tombola bilamba fumugumba wa tala bangwa seka lelo tala bitumbesi la kate na Kivu kuna njoka te ba ye ba kate ma be oyo bango ba salaka oyo ba lakisa fumugimbangu ba nzoto na bango ba longole bilamba ba lasi ba simana bango njoka baza ko ye ba te baza ko miloka ma bele wana ezali détruit lelo bitumbesi la kate si la kate na Kivu Papa Diangé na loba na bango, il faut basenga bolimbi si, bande kwa Kivu, basenga fumuki mbangu. Ba kwe na se, ne bande kwa ba Congo basala. Na Congo central, ba kwe na se ba lala, pona ko senga bolimbi si, epa ya papa fumuki mbangu. Parce que ba yebike, ba sala ma be moko, parce que ba te ba kanga fumuki mbangu, eza ba Congolais. Eza ba to Congo central. Baza ko kanga ye, baza ko kena ye. Baza ko finga ye, misu baza ko finga ye, misu pe baza ko lela, plus de 137 000, o ba lela, misu baza dispari, pardon. Donc, bandeko langay, li kambu ya eglise kimbangise, na boketchu, bandeko etali biso ba kimbangise ti. Ngayo yondeko na bino, tango na kota kana kati ya eglise kimbangise, na yaka nde penza ko sambela donc na yaka pona ko tika mabe na ngai e pa ya nzamba yo ka ngai pona ledi sa molimo na ngai donc na yaka te po na banda ko kumisa ke loko moko boye pona banda ko ganga to na mona ka ba ventir na kat eglise o eza ko leka bandeko ngai na za mutu oyo na ya be motion na kokati yango na yaka so eglise te na préféré na sambela kana ndako po yemo ko fumu kimbangu na prison alobaka yango
kosambe les ali kato ke n'église ata esika nyoso zali soko beli kombo ya tata nzambe akoyoka yo nzambe apungutu lendo azali esika nyoso bana na ye bazali église oto mula ka église etonga ya nzambe vraie église ezali motema ya yo mutu ozali koyena église église a solo yango motema bande ko bakasa ko ke n'église bato bazala bakimbangi so bazo ganga ba bibi so bato akala bino bato bato sika bande ko langai na yeba comportement na bango bango mo ba miyebi bango moko c'est vrai oui biso to bato sika to ndimi mutu so ko yane pe lobby problème ezate mais nzambe ka mutu zo juger biso zo mona biso ndo tambola nzambe ka biso nzambe la biso batela ka biso fumu kimbangu azala kana biso Papa Simon Kimbangu Kiangani, le chef Otobengi, représentant légal ya église Kimbangiste. Respect, respect mounen. Parce que grâce na ye, moutou azo batela et tonga Otobengi, représentant légal. Église Kimbangiste tolobi nini, eza église universelle. Espoir du demain, église universelle. Mais bande kolangai, ezali église du monde. Ezali abatute to ebesingo mbeba mola ke église yango ezali kaka ya biso. Non, église kimbangi ezali ya bayindo nyonso azana droit. Le autre mona ba américain, bazo ta Amérique, bazo koma ba kimbangi. Ba mindele bazo koma ba kimbangi. Lobi peto mona chinois ya kimbangi, c'est pas comme te église kimbangi. Ezali universelle. Ndeko moko lobi na ngai azana jete ki ya Sudga ndeko Simon alobi papa konga lenga to ko comprendre que yo ozali infiltré ngai infiltré abi oui ozali infiltré ponini pona publier ki video ya bandeko ba uteki na nkamba bandeko Kofi Olomi da ki na nkamba délégation Kofi tango ozali kozonga mutu nyoso ozali na diaspora amoni video Ya kulutu na biso kiski sombi asali video na video wana ta koloba botala batu ndenge bakufi kamyo ebaluki batu bautaki na nkamba bande kuna ngai bakongole mbote na biso ngai na ngonga oyo na yeko mituna mutuna moko pona nini batu oyo bakiiba kiko mona mutu oyo mibingi nzambe na kombo ya Simon Kiangani na nkamba na retour na bango donc kisombe ndenge boza komona ye awa voiture na bango ebaluki bango na bakofi basalaki na kacha delegation wana sikoyo elingi koloba nini batu nyoso bazo kufa na nkamba elingi koloba nini ngai kongwa lenga na za na poto video komeli ngai Attends que mon pantalon s'engonde parce que la capsule ma vidéo. Na juste vidéo na tchango na page na commis na dans toutes les questions na souka. Les Cambounis et les Kélibango. Question pour d'interrogation. Question. Bota la nengen de ko akufi de ko kisombe nenga. Ce gars le baki bien tête je sais pas nenga le baki. Moi je me ça me regarde pas. Mais il y a lobby. Bisous de juste au tchango pour ça la monga été. Et ça bat mon souci. Ndekona bande ko musoba ke mbangise batomboki. No kongo ale ngoko tsa biloko te biyo to ko kopalo za ke filtré. Ndeko Simon Vumbi so Vumbi. Ya solo ndeko la ngai. Mutu po za l'infiltré, il faut batinda yi. Le kasa la vidéo, lo ba kongo ale nga a infiltré ka biso l'église a en Allemagne, ye biso biso nani atinda ka ngai po na infiltré bino. Po na zwanini. Nga kondokite, elo kote mouyibite. Siko pona ya konfiltre bino, na kat eglise ki mbangese na Alman, pona zwa na ganye nini. Eza mawamingi. Eza mawamingi. Batu bazo mwona makomi nyoso publik na kat ya Facebook, bazako benga babime, makamune zwa li kakone eglise ki mbangese. Bote la degre ya, lingomba eglise ki mbangese. Yango mwoni, nga inde koko mwa lenga na lobaka verite, na koyate, Parce que des aventures dans la kati y a église. Babouta ou bazota msalingomba, bazala makam na bango, etali bango, ngaya naza mundimi. Limite langeza wana. Atanki mundimi kaka,
na yaka na sambeli na bimi naza ni mutajeteki ni fanfariste ni surveillant naza ka mundimi na sambela ka na lingomba egiski depuis kishasa na mandako kenari ka mundimi kozwa bateme awa na poto ekipete mutupa kozwa bateme ata lobi meso azala kondima na ye boutique ena kondima na ye bino bozo me mali gomba na ndenge na bino bo me mali ndenge na bino parce que eza kondima na yo ndenge na uto lo bana ebandeli nzambe ayebi ndenge atindaka batu na mokili Didier Masuki azo sala ebemission mutu nyoso ezali micro ouverte mutu tu oza ko ya ko intervenir aza ko ya ko intervenir azo sala intervention na ye eza makanisi na ye eza Didier Masuki te mutu aza ko loba pour vous taquer Didier Masuki, non, il fallait pas au tika bato bazako finga. Mais esa émission, tout ça la démocratie, moutoutou a koya alobi naye. Alobi naye. Biso ba kimbangi, c'est ton dima ba finga biso. Esa normal. Papa diangenda ba finga kaye. Ba finga e mouyibi, rose chrétien. Kombo nyoso ba finga kaye. Mais tout tika ou mou la place morote, na po kona ba finga papa diangenda. Tout le monde a battu avant de recevoir la réaction. Battu avant de recevoir la réaction, t'es. Pour nini, éducation, oyo, église qui m'a dit, ça, c'est un mot, n'a l'élo, n'a mopé, vraiment, la zako kam. Oto rota la yo. Tout le rota la nga nen. Bolongo la nga. Bolongo la nga yi. Bo yo kanan église, awa nen, alman, nen, bozali wana, ou le bi kong alenga, yo zasu ki m'a dit, c'est de, zong slèv so kar, kenabiso, au tika le souki mbangi seti. Na kozon sa ka, mais na kotika la mwana fumo kimbangu. Na kotika la mwana fumo kimbangu. Boulim disi bande. Na kotika la mwana fumo kimbangu. Papa si mwana kimbangu ki angani, azali, souki na mwani fumo kimbangu na zako mwona ye, papa denge na zako mwona ye. Bango misatu, bazana bo moko ya papa si mwana kimbangu, Fumu Kimbangu. Papa Simon Kimbangu, aza représentant légal. Respect mon aîné. Parce que c'est lui, numéro un, chef spirituel, y a église Kimbangiste. Il faut te passer respect mini. Mais ma kamboza koleka na ba Congo, bande konangai, ma voyeb sabino, na yeb sabino que papa diangenda, Moutaleki et Azalite. Ce qui papa d'Angenda, Azaka président de la République démocratique du Congo en 1960, Congo Menge comme Nandenge Moussous. Papa d'Angenda, comme tout le monde. Mais Mindele Baïeba qui va couper sa moté. Président Kasavubu, 5 Asali et l'autre côté. Mobutu a 32 ans. Tous les présents, nous surtout dans les la République démocratique du Congo, bah reconnaître que Simon Kimbangu te Fumu Kimbangu. Botala, même la bambongo toza kolia et longa Fumu Kimbangu ezalite. Même la ba héros, bah zako zoro ba héros, Fumu Kimbangu bah comme ça que héros te. Ponini, Vatican a yebi, na ba mindele to bengi ba occidentaux Babylone. Ba yebi ke soki ba Congolais ba mipesi na Simon Kimbangu directement force na bango ekozonga botala deja eloko basala biso kombo kaka appellation ya Congo ya bakoko na biso ezaka na lettre K soko tali na alphabetique na biso ba Congolais ba ndeko lettre C ezalaka te lettre C e pa na biso na Congo ezate biso mboka na biso ezali Congo yabaka. Congo ba mindele ba yebake. Depuis ba koko la biso Congo la ksin zambi. Donc Dieu le créateur. Combo ya Congo. Soki biso ba moko. Combo wane zongi. Directement zambi. A ou s'inspire. Force moko ya nakati ya Congo. Ya Congo ba koko la biso. Bande ko mindele. Ba ko comprendre en wote. Ezana batu e bele ba yakutu. Même ko le kafumu Kimbangu. Ba nimi Congo. Nimi Congo. O ba leka. Ba roi ya nenge na nenge. Ba salade mystique ya mystique. Ba mama ki pa vita. Ba koko nzinga.
ba mama mafuta ba sala ba ba miracle de miracle na mata di mayoka kawana koko tia tia oya mata likolo akenda kota na kata mapata ba to ebele ba sala ba ba mystique ya ndenge na ndenge Congo ko to bengi Congo ba koko na biso il faut que zonga il faut to zonga sango mais président nini a ozala makasi pour la zonga sa mboka Congo. Tous les présidents bazakoya bazali toujours téléguidés na ba occidentaux. Banzela nyoso batongaka. Pona nini ba président RDC nyoso bazoleka na Congo bazokoka kotonga nzela kambate. Terre promise à ba congolais. Toma tato kita. Batuko bakoboya na bango. Balobi ke solo na kamba kuna eloko ezali te. Me bande ko langayi. Poto souk sa ma solo yo. Bateroba Congolais. Fumu kimbangu. Bande konanga. Tango azalaki avake ne prison. Tango azako bonde la. Tango esprit pende kote le na katia molimo. Bande ko telma batu bazali ko ya e bele bazali na ba problem. Fumu kimbangu azoka mo pepe ya pamba. Mo pepe. A fula mon pepe boyo. Mon pepe wana e panzana ki nkamba mobimba. Na mabele na mai. Mon pepe kaka ya pamba. Moutou nyonso da yeko yala mouta maladi. Tango ka ya fula ki mon pepe wana kaka. Mon pepe soke leke ke zuyo mouta maladi abiki. Mabele wana koma ki batoba koma yeko lia yango. Ne poka kala. Mabele nkamba. Eza la bénédiction. Kasi lelo loko masumu ekota mingi. Eza li ko senga kondima na yo. Soko zana kondima. Mabele wane ko biki sa yo. Soko zana kondima. Maya kamba eko biki sa yo. Kasi za teke. Yo lobe otoko beta biloko. Yo lobe kenengo yiba. Lobe kono sala bave kobo na yo. Ale ye wana. O a pona kubanga. Maya kamba. Bande ko sali sa yo ti. Bande komi bakimbangise mitema mabe me ye wana lati ver blaza ko yana lengomba maya kambe ko bik saute mabele pe osa elokote me ko ndima na yo soko sengi bolimbi se pa ya tata nzambe bolobi nzambe limbe sangai na ute ko sale kobo na sala ki mabe na ye pe na yo fumu kimbangu yo muto ko cheki mu pepe ko fula ki mu pepe mabele ko maki beni Pona biso ma mu pepe wana bandeko ezali kana nkamba te parce que kamba loko ezali mabele oya nyete ki makolo mais mu pepe ne panzana ki République démocratique du Congo mobimba po fumu kimbangu atambola nzela ya mayi nyoso to bengi fleuve Congo o esala e entoura République démocratique du Congo fumu kimbangu atambola na mama yo bandundu nzela ilikolo kuna ba kota ba ba ya bangala kenda ba kote nyoso ba isi roti kuna maina biso ya Congo zali pousa biso ba congolais tozali pousa mais toza mitema mabe diable satan akosa biso akota na ba institution nyoso na République démocratique du Congo akote pa ba politiciens tous les politiciens diabolisés papa denge na loba yango na ba ba cassette ezali belé bon to tsela binongo ezali te aloba loba yango pona ko laksa ke solo bande ko langai vraiment botala bino ba politicien ba to mayele bazali awa papa denge na loba yango ba docteur ba to mayele ndenge na ndenge mais zéro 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 bokotika ko bonsa Congo te ba politicien ba yaka wana yango ngai ko ngalenga na za fanatique te ni ya politicien moko ba politicien bokozela ri donc ngai ko ngalenga na kumisa ko politicien zéro parce que na yebike et l'autre côté na kumisa ka parti politique té na kumisa ka pe politicien mon côté alors soki na moni même na lingomba na ngai na moni ke chef na ngai spirituel azo kumisa politicien directement na ko lingango té ngala za clair parce que ngapa na ko sala ke na mukili na sala role na ngai na zo ya na église pona kozo mateya na ye ba conduite
naeba ndenge nini na kotambola po naeba ndenge nini na kozala na muninga na ngana linga ye ndenge papa ndenge na lobi bolingo ngape fona linga na bolingo papa simonga na za bolingo na yo metango yo zo loba na za infiltré directement na kimio na kimi parce que na comprendre te que yo que le benga na infiltré na kozala so na yo te donc na zo bloquer ku na Facebook nanga po to tikala ka ndenge wana po na lingi na ba problème te. Je n'ai pas de problème parce que moi, je ne suis pas infiltré. Ce que je suis en train de prouver, c'est que je suis infiltré à Nani. Je suis 26, je suis infiltré à Nani. Je suis infiltré à Nani. Je suis papa de Nani. Je suis infiltré à Nani. Pour diaboliser Nani. Je suis passé à l'église et je suis allé en Allemagne. Je suis infiltré à Nani. Je suis infiltré à Nani. Tant que vous avez un mouton, vous avez un mouton, vous avez un mouton, vous avez un c'est ça. Mais vous avez un mouton, vous avez un mouton. Merci, Mingi, de vous avoir dit que merci, de vous avoir dit que vous avez un mouton. Vous avez un mouton, vous avez modéré. Moi, je viens à l'église pour prier. Et non pour être une fanatique, non. Ngalazabo. Papa, c'est moi qui m'a dit, chef spirituel, ngai, sur la zali kambo nako bengaye, yé moutawaye ban o nenga ko réalité ngai. Nenge papa diange na zalaki. Et preuve, papa diange na big sa papa, papa diange na sel makambo belé, na Congo, papa diange na kei na ye. Vinaye s'il y a qu'un aïe, mais moli mon aïe tikali, yé wana biso toujours l'obéla et l'élo. N'a la proposa n'a pas papa diangena jamais. Moutoumoka ko influencé n'a été à l'obalanga que papa diangena le soussouté, a rotika la kate, n'a revanda n'a quoi n'a la dokum saka papa diangena. Parce que n'a ébike, yé moutasali rôle oyo, mfumukimbango, kombo n'a émokilimobimbe yébana. Yé moutasali rôle oyo, ba congolais lelo, ba bosa na fumukimbango te. Papa diangenda, asali makambo belé pour na biso ba congolais, toza na bolingo. Ayobne ba politicien boza na bolingo, ba boi na bango, talande ba bomi Congo. Ayobne ba politicien bo toza mibeko, ba boi na bango, talande ba bomi Congo. Ayobne ba politicien bo sala misala, bo tonga, misala, talande ba salite, misale zanti. Ayobne ba gimbangise, boza na bolingo. Ba gimbangise ba boi, tala lelo bolingo zate. To koma ko sona biso na biso alobela ka kimbangise bo to sa mibeko mikba kimbangise mibeko yate chef spirituel a lobby atini porte parole na ye ke calme zala botika mobulu bo kipe makambona bo ketchu te me lobby nango to moni bande ko musuba ke ko buka ndako ya bo ketchu babu menase mama na bango est-ce que bozako to sa chef spirituel na bino tozo to sa ye. Tant que porte-parole, au Koloba Maloba Kitoko, au chef spirituel à Tindiyo, mais, Bisho Bandimi, photo tout ça, mais Beko Wana, Yango Moutouza Kolaksake, chef spirituel, Aza respecté, Père Bandimi Naye. C'est ça. C'est ça. Donc, papa Dengue n'a sengi misala na kata lingomba, mais misala Yango Moutouza Kosala. Mais Bande Konangaye. Tous en abolingo. Ba kimbangise tous en abolingo po, bandeko o bazali bado kimbangise, bango bazako yana kanda, kanda na bango zanin. Parce que, kombo o bato do soti lelo bazako reklame, ezali kombo a Jésus. Kombo a Jésus, bandeko nanga Afrique mobimbe, zaka ba kongolete. Tous les pays chrétiens en Afrique, bato ba revolta kaka na kombo wana parce que, Kombo a Jésus Moutou et sali ma bemingi na kati ya République démocratique du Congo et puis n'Afrique. Esclavagisme, bato basalaka yango, ce sont des chrétiens. Basango, bayena ba bato oyo batiaki ba koma Jésus oyo et telemaka na mwanda et mima bato na mérite, lelo za na mérite. Kombo wana Jésus et représentaka ma be et pa ya ba koko na biso pour lelo so de tokene olamusa ba koko nyoso ya kala
obazalaki na sima ya fumu kimbangu bande kolanga ba kokamo ke biso lelo toza kokumisa ke Jésus mutatinda kimbangu. Moi je suis pas contre, mais na kati ya l'église kimbangu c'est ton ndima soki bato bazako boya na bango ango biso soki toko ndima yango po eya te, mais bato balobi ke kimbangu atindamaki na Yesu te. Reste à vérifier, mais sur la carte de l'ingomba, tout finit à bangote, tout soit naté, tout bandagomi, tout n'a pas été sur la carte de l'église, mais ma cambango zandengen. Ah, mais n'est-ce pas en 1960, papa d'Angena, l'église d'Angena combat Gembangese, à la ressemble à Gembango, en 1967-68, et j'ai escalé le commis. Tout ça commis tout n'a. Mais ça m'a béni, m'a béni, ça t'est. Et ça t'est qu'il y a moins d'un des, et qu'on comme ça moutouke, oïna moutou. Et ça que ce qu'on y n'a t'est, catholique, ba yina bato basala protestante bazalakati lelo ba yina bango te ti lelo bazali ba benga makaka ba chrétien lelo ba église nyonso to bengi bo bazo kosambela fumu kimbangu. Tous les églises vuvamo nabi lukombo na Londres que je salue na pese mbote mbuta nabi bato nyonso ba mangongele hein ba papa na biso atoli ba fumu kusu batu nyoso tu wana tango bazolo bakombo ya kimbangu toko yina bango pona nini toko yina bango te balobela ngo ndenge bazolobela eza egal biso sase kombo ya fumu kimbangu yango nde ekende liboso po parce que génération ya lelo to matato kita toza génération ya koko panzu oyo azali bongo mwana ya nimi kongo biso nyoso toza descendance na ye. Ba dide masuki, ba tunyoso ba parana biso, toza bana ya descendance, même fumu kimbangu ye moko, to wuti na koko mpanzu. Donc bandeko na biso, oyo baza koloba kombo ya kimbangu, bazo sala fierté ya église kimbangiste. Na pesa bino exemple, gabi bokende na bandako nyoso ya kimbangiste. Bokomona photo ya Yesu zalaka te. Photo à Yesu et Zalakate. Le lot comme la R de vérité. Comme à Fumukimbang Zalaki, vérité. Comme à Gintoua de Zalaki, les Sanga. Papa, c'est moi qui m'a Kangan. Azali, chef spirituel. Yé Moutouaza, représentant légal. Église Kimbangis. Papa, de Angan, en 1960, Azako Simba Bible, a otanga ngote. Ete ya biso. Nzambe, merci mingi na o nyoso na bimisi maloba na ngai po na ebike yomoko fumu kimbangu ezalaki na ngai po lobaki na ngai yomoko loba eza mabete pamba te ezali verite oyo bato bazali koloba ezali nango ndenge wana te. Moi je suis kimbangise na kotikala kimbangise na église moko te babenganaka mutu. Église moko babenganaka mutu ezalaka te. Kasi asolo bandeko na ngai, to sosola fumu kimbangu. To yeba ke papa diangenda asali makambo ebele po na biso bana ya Congo ya RDC, Congo ya bakoko na biso. To yeba ke asolo chef spirituel, papa Simon Kimbangu Kiangani, azali bongo représentant légal, ye, soto moni eto moni papa diangenda. Soto moni papa diangenda to moni fumu kimbangu. To bazali bango basato kaka bato moko. Parce que azo sala incarnation. Kasi solo kofinga o bazali kofinga ye biso bakimbangu se il faut toyeba koloba. Toyeba koloba. Église kimbangu se eza ya bakongo te ya besingombe te. Église kimbangu se eza ya bayombe te. Église kimbangu se eza ya banyanga te. Eza ya bambala te, bayanzi te. Basaka tato batetela kaseza ya biso ba peuple congolais. Nzamba ebi ndenge nini asalaka po biso to l'église wana 1969. Toza le premier pays. Le premier pays na Congo, na Afrique mobimba ezwaka église Congo. Premier pays ebeta coupe du monde Leopard Congo. Ba dekola ngai. Tozana makambo, tozana role ebele oyo papa diange da loba, tozana role ebele ya kosala. Kasi, elika mingi na mabondeli.
ndeko sali mabe senga ndeko na bolimbisi ndeko zala na bolingo na ndeko na yo bokechu azali ndeko na biso o nyoso ya lobby ba combattant bazali ko bundela eloko mususu te mabele ya bakoko fubuki mbangu alobaki na biso nzembo moko emene ya yemba monjinga olingi osomba banda konyoso ya mokili bande konanga bolanda nzembo wana boko comprendre ke que ces remènes à Zaki peut inspirer et pas à Tatanzambe. Bako qu'on a besoin de qui ma belle à Bako Kobotika à Moti. Ndeko va na poto, son bagata terrain. Ata ma belle na yo. Po ma belle à Congo, et à Bako na biso. Toko Kotika à Moti. Ceux qui va combattre à Bako Bundra ma belle était, mais est-ce que Mboka, comme il y a Rwanda, ma botte libre sur ma belle, peut ma Kaboli ango. Yon de kwa Congo central, au komi pays, de kwa ya Kasai, a komi pays, tu kabouane, tu perde ma belle. Yango bande kou, biso tika biso to lobaka, pou la ma belle abakoko. Félix Tshisekedi, azali président de la République, a yebi pe bokoko. A yebi keno, ma belle ozali abakoko. Nde kwa nangai, to mi pesa la ma belle abakoko na biso. Ba kombata nzambe mutu azako kota kati na bango fumuki mbangu azali kati na bango botala ka bango ne bomola ka bango ba bunda ka bango te mais botala bango na molimo boko comprendre pourquoi bato ba bimia na poto bazako bundela mabele mais na musika na 8 kilometre pe bato bazali ko tosa mais ndele pe bazali ko tosa bango bande ko na ngai Et ça, c'est ce que je veux dire. Tout le monde a dit que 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 le monde a combattant que le monde a dit Magali, le monde Magali Lomama. Nde kongaye na kenda na sala ba intervi na batona nyo son sala ba video na bango. Mena tala bango bo na sambela na sambela. Nzamba moli tsanga bango. Na muna fumuki mbango yebi sanga ke bana wana bazali bana yi. Bazali bana na yi. Aza kati na bango. Memi papa simoku mbango kianga na yebi. A yebi ke ba kombata makambaza ko loba baza na raison ma belé a Congo central baza ko bundela ngo ma belé a Kivu baza ko bundela ngo ya Shaba ya Équateur kuna na kati ya Mbandaka tout ya Kikuiti nyoso baza ko bundela ma belé a RDC totika bango ba bunda nzambe mutu akoyeba komba o bazali ko bunda pona ko libérer mboka ba koko na bango Kimi ya nzambe za la kati na bino, to suki sana loyembo oyo, loyembo oyo, ezale loyembo ya. Bandeko na biso, boebike, na egris ki mbange se komi, banzembo mususu zako beta, suki batu ya suki ya 26, ba beti banzembo kitoko, doke komi, yo muta 3 egale, enso komi ko yoka yango, osumuki. Mais bande ko langa yi nga na zo comprendre mon kili soute je comprends donc na zo comprendre te ce qui papa arma beti musique ki toko mais yo nde ko langa nga la ye ba ko te point na beta mo te pona ni ayembi ni fumu kimbangu ayembi banzemba ki toko papa de alungana ayembi ni papa de angenda papa ki solokeli ayembi ni banu batu mwindu na yo kati oh non na ko yoka ngo ngai ko ngalenga na ko yoka Nako beta ka banzembo o papa arma ayembi. Nako beta banzembo o jete ki kote a 26 egale 1 ba yembi na 3 egale 1 ba yembi. Nga nako beta na nga. Banzembo ya ne mwadantemi. So ba zolo bela fumukimba ba zolo bela bayindu. Nga yi kongwa lenga nako beta. Nga nazamu panzi sangu. Eza rol na nga. Me eglise nazamu ndimi. Nazana rol mokote o nazwa pose moko na kat eglise no. Je suis un simple mondial. C'est tout. Naya kautu mbula mutute, naya kana sambeli na kei nangai. Soki nazo ya lesusute, nazo bomba yangote, comportement ya ba pasteur. O bazali ko
otambo sa lingomba ezali mobulu mobulu ngala ko supporter na ngai yango te yango ana na préféré naza na ngala ndako naza hypocrite te na yaka na ngala lobaka langa na mona fomu kimbango na sambelaka pona bango soki bango basambelaka pe pona nga lokumu nzamba za lokumu me ngai na sambelaka pona lingomba langa nzambe à réunir en haut, à San Sabiso, tous en toujours na bolingo. N'assemble la pona RDC Mobimba. Bande Kolanga Bazana Congo, ba orphelin, naba orpheline, banetike, naba de Koba Congolais, nous sommes dans la diaspora. J'ai pris pour eux, Ngaï pendant la bonne lac. N'assemble la pona bande Kolanga, nous sommes tous alliés. Tous sangana, tous en bolingo, tous à la une force. Où les alliés qui ont été libérés, Mboka na biso, pour lobby lobby, ba occidentaux, ba yeba susu, ko konza biso te, puis, to bima la molimo, indépendance spirituelle, to bima, to longo la ba biloko nyoso, ba mindele ba kote saka, ba koko na biso, na colonisation, pour ba coloniser biso, na nzoto pe la molimo. Yango biso, ba na fumu kimbangu, to za toujours na kimbangu na biso. Nana sangi sakate, na sambe la kaka nzambia mpungu tulendo, na nzele mfumu kimbangu. Mama kipavita, bakoko nangando so mama futa, bango nyoso, bakoko nimi, kongo bango nyoso. Bakoko nzinga. Bakoko nyoso ya kala, oyo nzamba tinda kana mabele ya kongo. Bazaba mvwaye, banzambe na biso. Ngai moko pe nazamu tinda mi. Rol na ngai, vizyon na ngai, oyo nzamba tinda la ngai, azwa lokumu. Ngala ko remplir oyo nzambe ndenga yepse ngala mukina ko sala ya mabe na ko lingate na boma mutu te le côté na za pe infiltré te je suis congolais merci mingi dide masuki mobala mande fo pembe merci vraiment na bande ko nyoso ya avis du public nous sommes toujours là toza pona bino pona ko pesa bino ba information mutu nyoso ndeto mona ka président za pe na religion na ye journaliste dans la religion naïe, moutoutou dans la religion naïe, même ba, papa se moque manque en gagne. Yé moko peut être en assemblée la rabande de Gobomona, à l'obaranine. La combo à tata moi la paix moulé mon centre. Donc, à zo samblée. Et te abisou. Merci mingi, merci tata Fumukimbango. Na kontrolo za kina mwena ngayi. Tola ndalo yembo, poto suki sa, nzamba yo kama bonde li na biso, merci mingi, nzamba za nabino. Ya bino ndeko kongwa lenga, mwana ya fumu kimbangu, tokuta ni bongo mbala sima, ndeto kusona li susu, makambo itali, maezali koleka, na mboka ya bakoko, mboka na biso, mboka ya Kongo, RDC, oto bengi, la République Démocratique de Congo, kimi anzambe za lakati na bino, matondo, matondo, Ingeta, ingeta. Merci mingi mbote na mbuta nabi lukombo. Mbote na bandeko nyoso. Oyo, balandaka ngai na Kongwa Lenga TV. Merci bosa abone na ba chaîne na biso. Kongwa Lenga TV za pona bino. Avis du public peza pona bino. Biso nyoso tu, vraiment, pona kosola masola mboka na biso. Nzamba pambola bino. Matondo, ingeta, ingeta, ingeta. Kumbi ya tata mwana pia elimu santo, kimbangi soye. Oye. Kimbangi soye. Oye. Toko zala na maluba mingi te, mwikolo mwenga to oka na kie te, to ya kusidisa nda kwa nzambe. Pamba te yangwe umili.
Ndenge tata gouverneur aye ko tala biso solo biso banso ndenge na monile ici ngona bini tundi ise boyete papa gouverneur na kulubala lingala le 12 septembre 1921 mokolo yo bakanga du papa nazalaki na mbula misato makambo ebebisaki pamba te papa Simon Kimbangu amonaki ete malamu nde mutu azala libre mutu azala independant amitambulisa ye moko na maluba oyo nyonso epesamanaka na ntango wana soko ngai namoni esika bakonji na ngai bazali soko ntango mosusu bato bamoni ah me mutu yango azalaka faible esengo okulekaka ngai ngai nasalaki na leta nasalaka 17 ans mais malgré volonté nyonso tu ezalaki na biso mpo ate tokuma bato mon dernier grade c'est le commis chef commis chef suka na basoda pate moto akuma adjudant mpasi to kaka adjudant lufungula ntango wana tozalaki kosala na gouverneur oyo akangaki papa monsieur morel eh bien monsieur morel mokolo mosusu alumi na ngai mais yo ntango nakangaki tata na yo yo ozalaki wapi nga nalobi te nazalaki ntango okangi papa automatiquement mama na biso banso tokanga maka kasi ndenge nini lelo oya kosala na ngai elongo kanisakaka esika wana soko ngai nako kosala na yo elongo nzambe kaka alingaki ete natala yo nayiba yo mpenza malamu lelo nasi nayibi yo nasepeli akei gouverneur bomans aremplace ye gouverneur bomans ntango aoki ete nazali mwana Simon Kimbangu ebangisi ye bozalaka kosala makambo nini na yo na gouverneur morel oyo akangai tata na yo makambo nyonso to nazalaki lisusu na bango lokola bamopaya te lelo oyo ndeko na ngai mwindu akomi gouverneur ndeko na ngai mwindu akomi commissaire de zone administrateur de territoire mutu mwindu akoma administrateur de territoire gouverneur lelo tozali na baministre tozali na baprésident tozali muntu mwindu walungo wapi tokomi yibaka te nde solo nzambe alingi biso ezali ntango na biso donc lelo soko tomoni nde yo muntu mwindu azali wana soko okimbangisa tosi yo te azali kimbangisa solo te pamba te likambo wana ekoki kopesa biso nyonso to fierté komona ete moninga na ngai ndeko na ngai muntu mwindu azali kokomande ndenge baflamand bazalaki kosala yango le roi baudouin ntango apesanga décoration atinga commandeur ntango asalinga akolade abimisi likambo moko iswaki ngai na mutima éminence faites le travail de votre père comme lui-même l'a fait alors j'ai réagi mais sa majesté vous me surprenez que je fasse le travail de mon père comme lui-même l'a fait et pourquoi vous l'avez arrêté alors il a utilisé un langage qui était pour moi on dirait quelqu'un qu'on a coupé les pieds éminence vous oubliez que vous étiez un peuple colonisé les colonisateurs ont tous les droits sur vous alors évidemment je ne pouvais absolument rien lui répondre parce qu'il avait pleinement raison maintenant nous sommes indépendants papa gouverneur biso nyonso tozali awa tozali fier pamba te ndeko na biso mutu mwindu azali gouverneur azali commissaire de zone azali ministre tokooka ba pdg tokooka président mais ezali kokamwa ekokaki ete solo totambolisa mokili na biso ndenge nzambe apesili biso yango kado natala ba officier toza na ba généraux toza na ba colonel na ba major etc mais wana ezali likambo moko ya kokamwa
tango yo wakuka kisango yete dengende asia kufi batu mingi basepela ki dengende ya kufi oh soko na mitali na sala kamutu mabete na kufi nga mwana mokete na kukana nandako na mutute batu yonso bazale bandeko nangai kasi dengende kufi batu ba meli masanga ba le basali badinyo eh mabonde le ndenge na ndenge Pamba te sangwane tambolaka le 3 octobre. Le 4, na kenaki na Bruxelles. Na kumi na plaine, eko na 120. Na kuti ba mundele batundi. Oh. Na zalaka surpris. Dika munini batoyo. Alors motoboko eko siflenge ba mundele wana. Pamba te ba ukete, mwana simoki mbangu. Azale kuyawa. Me toyibi mbala mundi asio kufite. Ndete akufite yewana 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 tokutala ye ale ba ngiyose bazera kubusukile ngana zera kuyibate ngana yewana mne kulekana ngai malembe ba kutala yewana yeselila seselila seselisa seselila eh toleki tangu na komi kuna na dibanda mundelo ayibinga ya lubi eminence mais vraiment vous nous faites une véritable surprise pourquoi mais nous avons appris depuis hier que vous étiez mort voilà je suis vivant Je vis. Alors, mais pourquoi on doit faire de tels tapages que vous êtes mort? Papa gouverneur, n'a papa commissaire des zones, n'a pas n'inga bas, on va s'en aller à l'État, n'a pas si nous l'ongonia. Bon, t'as les abisso. Bisso, tous les lois, n'a topé sa vie, ma boque. Bisso, tous les d'ingumba, y'a battu moindre. D'ingumba, y'a encore. Heureusement que Nzambe, le coup la Zalika Kanzambe, c'est quand c'est qu'on est à Bruxelles. Ndengi le 14 octobre dernier. Tokayo Kusambla, Ndako Nzambe na Bisu, Oyo Ndako Mitera, Bisu Awa, Anakate Balabala. Menga na Bangaki. Menta ou na Mouni Bande, na Bisu, Masali de Fili, na Basurvia, na Dibanda. Na le vime, ta ou Moussou, Bayako Soukouma Bisu Awa. Fanfare, Bisu, Touti, Balungu na Bruxelles, Balungu na Suisse. Oh, ils allaient à Paris. Ndenge bande n'angé ba toute musique wana. Nzé mbo na tangu tout aké. Miswa le bimi. Ah, kuna nanda kwa président Mitera. Ba miswa rempe bimi. Ndenge bimi si miswa vraiment na zala ke fier. Pamba te dingumba oyo kukaka komona na te. Sika sika wana putu mubimba. Kenda na ville yon surtout. La taka ka vert blanc. Ba yibi te kimbangi se wana. Donc papa gouverneur ya solo izalit to jubinu tangu. Mais na kanisi bozali bana ya papa simo kimbango bozali baoyo nzambe a chidi boso pate botabule sabiso tozali semana binu toibi malamu ete to... ba sekre mubimba ya zai kubimba sima tango yo tuza botabula kamuke buke makamu bazali wana kati na mukili mabiso soko to miibaka nde mukili oyo ndenge to kubongisa yango kule kaba mukili yonso pamba te nyonso tu nzambe a chengwa Ma que se iba por la noche.